Wapi bolingo Francine Ngembe Wapi bolingo Francine Ngembe congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe congodialogue.com Un grand merci, fidèle chers internautes, nous avons chaque Landa, Congo Dialogue, partout dans le monde, tout le monde, c'est mon Congo Dialogue, une émission qui est permis, et Nyamakor, je le dis que vous avez branché Nyamakor, partout, partout, si vous avez parlé, vous avez Nyamakor, on va jouer, on va parler, on va parler de sport, on va voir, il dit, mais on va bien, on va toujours Nyamakor, on va parler de sport, on va aller, on va mettre, kitoko pele mais sepelaka ya trop osalaka nga mpena bien na remercie toujours délégation bana nyonso ya dubai bambote na bino adamo kumbu business sans oublier ya wili michel nicole ya mboka pourquoi pas pierrot ngumbu nazo soutenir toujours émission tout est permis na kati ya foot congo dialogue ya maman francine ndende naza na ntongo na biso bonjour naza na pokwa na biso bonsoir naza bongo na fredi akimbe ndenge ezalaka mpe na ngai weli kosala ngai eza mpe fredi akimbe esala te nakele koza mpe fredi akimbe mpe developpe na ye mpenza ndenge ezalaka toujours masolo yango Ouais, merci, merci Frédéric. Merci à l'équipe encore. Merci à Pierre Ngomo, merci à Adèle Djogo Bakou Belgique, papa, Claudine Babeni, sans oublier de l'être bon machine, dans peut-être une vidéo, te Frédéric Kimba aza na malade ndenge aza na na malade santé vraiment eza bien te omoni lisolo ya Ken Lukoki pourquoi nabenga ye Ken Lukoki parce que bato ebele bayebaka ye Ken te lelo naza ko éclaircir bato Ken Ken c'est un Rwandais soki oyebi te nga na informe aza Rwandais aza murega murega oyo ya kati ya Rwanda Batutsi voilà nkombo na ye soki oyebi yango na banda okoganga oloba ifo tobengana ye nyonso alanda biso parfait napesi yo mbote naza na ntango otanga nkombo na ye te yango nalobi te ye azalaka ndenge ngo neti mikolo oyo liboso azalaki o Ken Mpiana po azotambola tour na babasheri yango banobenga ye Ken Mpiana sikoyo lokola ye okóma ne fanatique ya champagne ya Overdose que osali en passant te po champagne oyo ezalaka champagne lukoki mais mona jaye lukoki yango mikolo bango nabenga ye Ken Lukoki mais na comprendre te par ma grande surprise oyo biso na moto kwa ngai naza ntango bunda na mwana mobali kuna te ati ngai na mpe zwa ngai masi bato ebele elekala chaîne nini o papa bala lola ngai parce que ye soki otali ye oloba auti Rwanda to auti bamurega nyonso to bamurega nyonso to bazalaka bongo soki oloba swahili yango na bi bandeko na ngai ya baswahili nayebi ke bozwi parti pris ya makasi epa Ken mais nga aza mpe mongala biso bangala totikala kosala baswahili mabe te soki Adolphe te na parcours no ya boulot oyo mais soki ata voyage to voyage totalaka na bavideo na bareseau bazonga bazopanda Adolphe Dominguez aza vie na nga opesaka merci pa Adolphe nakopesa ye merci mpe nakobandaka kopesa ye merci ndenge moko na ye aza mwana mosala ya Zacharie Bababaswe honorable ti lelo. Ozo comprendre? Ye aza domestique reconnu. Oyo ke non soki na bino abenga honorable honorable omoni petit wana apemisa ye na apemisa ye. Omema nde nalobi awa nga c'est mon honorable. Naza clair makambo naoloba. Mais nga naza na nga kaka. Nga nazali avec Force TV 243. Ebi ya Kindeumba Kotongo, Jael Lukoki, na ba deux petites moko baye likolo Naomi na Christelle. Wana Geraldine Tawa ba Tostali. Donc yo osanti que toza. Ouais, merci. Mais t'as que bino ça va dire que tomonaka bino na bino bozalaka betingema toujours mais bovanda ensemble bomeli boye esika moko mais heure mona tele bozopanzana bozopanzana seke yo obenga oza père de la famille osala bacha bongo sikoyo bacha bongo bana soki bamonaka yo okondima bana bafinga na pai na miki Sentiment na bango, sentiment na bato wana esengi bomi. Sentiment na bango esengi bomi. Nga nde makambo. Moninga, nga nde makambo. Pourquoi nga nde makambo? Taka koya na ye. Santi akimba ye. Bato ebele bakanisa kola akimbe, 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 akimbe. Mais naza akimbe, nga nde makambo. Donc il faut sala émission ofinga nga. Okende otonga osala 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 nga na okipe biloko wana te, na okipe biloko wana te. Bana nga bazalaka très intelligent, très intelligent na ndenge moko boye, batalaka kaka non, wana eza niveau ya papa te. Taka la bana babi na nga papa arrête. Baboyi, baboyi papa Ken Mpiana. Te, babi oza niveau te. Papa Ken Mpiana aza niveau moko te na papa Wana wana aza niveau na nga te, mwana moko mokie na mosala te yango ba oui abandi liboso. Ozomoni teke olie aluka bato ya ba age na ye, bato ya ba niveau na bango, aye soki epai mwa motu moko abandi ndenge alobi seke azali fanatique, asali likopa ya bango bana kitambo na oyo moko boye azalaka fanatique yango makasi, azalaka fanatique nanga. Yo kozali fanatique? Ngai fanatique ti lelo. Oyo akimbe akimbe dolilo oyo abota bachéri kalisa bajo, nga nde makambo. Kombo ya boluka mpe kangi mikolo te. Kombo ya succès mikolo yango. Kombo wana ekozala na succès te tant que nga moko nayebi yango te. Nga nayebi ke likolo bato baobenga nga nde ezaki nde makambo. Ouais, peut-être que tomonaki bandeko ebele bakendeki kosala manike na Paris, ezali problème kaka yo mpe oza wana, baproblème mingi kozala manike. Ngai na problème na manike te, bandeko bazala kosala manike na palais, parce abelaki so bazalaki problème grave. En tout cas naza au courant nango te, au courant nango te. Wana aza sœur na biso, azalaki mwasi mpe na biso propre babiange na Sokolo. Et puis donc sœur wana namoni kaka une fois, une fois kaka jour nayambaka ye bachéri moko boye wana, Sandrine, Sandrine Tembe ene motu leki azalaki ye. Mais en tout cas banda wana nano namona ye. Mais merci, mais Frida Kimbe, tozoka mpe babika avec site noza pirate. Mpe bato ya mitema mabe bakomprendre ke Frida Kimbe aza na vitesse moko nayebi te, nayebi te. Nandimi mpe teke no moto Didie Masuki bandeko apema kosala yango bien de la nation ou bien les news ou bien la bouche, bango bakosala biloko wana te. Ezaka bato nde ya mitema mabe. Nasepeli eloko wana. Nasepeli nango te, mais j'ai des essais ezonga nango, c'est bon. Kokoma masolo ya sikisa. Ekoma nango yango wana Force TV. Donc bato bosabone ebele mpo makambo nde ezobanda sikoyo. Omoni nazalaki na mwa stand by, natiaki mwa pause par rapport ya nga moko mpo na stabiliser côté technique. Si tozala ya kolala parce que eza nde akimi nini kaka nayebaki tobanda club wa bo na yango boye te, tokutaka ngo te. Non, tobandaki club wa, tobandaki na zéro ntina ndenge mpe tokoma ye mpe na niveau bon. Lelo mpe bato mosusu baye mpe babongi. Sikoyo tosuki wapi? Lelo olongo na club? Na mabe to osala bandeko mosusu balongo na club? Problème eza te, eza makambo. Senge. Eza makambo ndenge moko mpe yo mpe babenganaka yo mpe epa vie na biso le news, eza makambo. Nga bakobengana? Olingo se défendre, olingo se défendre, olingo se défendre émission na yo. Ngai yoka, nayebisa yo, ngai nde kutu nalongwa, masolo ekufa, ekangama, nabimi na ndako, porte fale ekangami. Tika. Nayeso vérité. Se défendre. Nayeso vérité. Nabi nga nde makambo, nga nde nazoloba. Omoni kaka ndenge kaka ngai nasala bato banko ebele na kati ya Cleboa, nalongwe, nakosala ya ngai. Nde mona yo mpe babengana yo epai ya Vele News, okei epai ya sere na biso Francis Ngembi. Lelo mwa ça va, ba-t-shirt ya champion ezoya. Sikoyo ngai sikoyo nasala bato mabe lelo, bato ya poto, bato bazotala biso. Omoni nde bazotala biso, kimbo asila nde biloko oyo Rene Leo na poto yango nga na te, namoni yango champion. Seke Francis Ngembe kitoko. Kitoko, faut koféliciter mpena mama, azosola makasi, mais nyamaka oyo ekoma da makasi, comprendre, kozala kozala bavie moko boye, bandoki banga mama boma te. Nasa comprendre. Nga nde mutu naza invité, nga nde naza invité, voilà. Sikoyo soki neti na biyo oyo kosala différence na Congo Dialogue na place ozalaki epa le news, place nini oza stable? Place na stable. Ah, Francis Ngembe, makambo. Ok, merci. Makambo moko na liberté. En plus kami te, nazo invité tous les journalistes bazoya anniversaire na nga na palais le 3 septembre. Bafêter na palais na nga na Liberté. Titre wadal fa kotumba ngulu ya mobimba, titre tumba ngulu bien. Quel est pas yaka yaka le 3 septembre, viens s'il te plaît, viens ma chérie, viens. Faut tumba ngulu, tumba ngulu bien. Donc yango kitoko. Le 3 septembre ezala Liberté chez nga na palais. Okoma omoni, me ezopusana kaka, tozolema te, appartement mpe ezalaka mpe ya solo. Anniversaire oyo ezala Tao Fredi, totena Tao Fredi babi ozobenga ye Tata Fredi mpo ya nini? Benga ye Fredi, babi kuke deja tomesana kosala mabe. Merci. Babi basengaki émission boyi, babengo mpe tonton na respect to babengo mpe boluka oyo to babengo tonton oboyi boya. Cynthia asalanga émission à pied levé, kutu na ndima mbala moko. Azwanga ema pied levé na nzela, ono ti tosala émission chaîne na biso. Jour ofinga akendela na bloc wana? Nakofinga zobazoba wana te. Wana bomela. Azalaka na problème, yo oyebi teke ye Ken Lukoki azalaka na problème motu, oyebi yango te. Nayebisa biso. Nalobi, nalobi, totindi ye, tobundi po akende na Afrique du Sud. Yo moto obundaki? Lokutu, oui, bona yo oyebi te. Akenda makambo na ye. Akendelaki Afrique du Sud wapi? Na Angola. Na Angola. Pourquoi akende mango te? Akendelaki abaparti Angola. Ah, oyo bundaki, bundaki, bundaki. Mais yango nga na tuni. Obundaki par rapport. Akendaki Afrique du Sud à partir Angola. Pourquoi akendaki Afrique du Sud à partir Angola? Ya moko tomonaka na elwaka na bapetina baculture ya Karine Basintia, mais ta moko omona mpe ozonga na ozalaka na bongo secret wana ezalaka nini? Bafingi yo ya moko, bafingi yo, bafingi, bapaloli yo, omona mpe bolingi milie mo, bomoni Fredi Akimbi avali mpe na Jael Soko te moko boye, avali mpe na Pefeleka Coko te moko boye na tele boye, basilisako nde eloko. Voilà, faut basilisa mpo nga nde makambo. Ozomona? Fredi Akimbi, pourquoi yo makambo ka yo makambo? Te, nga nde makambo te. Yo remarque te ke bato yango bafingaka nga, tozalaka na bango, tu vois. Omoni nga soki nakutani na Ken Lukoki boye, abeta yango farafara. Non, omoni yo? Obete makofi, obeta ye. Nga aza bango kobunda. Okoli déjà, naza eza bandefu ya pembe, basuki ya pembe oyo keno te. Ange Akimbi, Yannick Tatudi Weber, Yannick Elukanga, nani, Iboki Mvula, bayebi makambo ngana oyo ya wuli musheni. Bato ebele baye oyeba ye kala, babandi baémission ba internet. Nga nayeba ya wuli musheni kala kala ya kala na bape na nga Merlin Bao, bape na nga bapapi Kabakiriku, bapili Jaka defili ya mama, ozo comprendre. Donc nga mpe naza na nga moto ya kala, naza na nga mpe moto oyo nayebi makambo nga nasala yango. Naza na temps te ya kolandaka babiloko ya mike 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 mike. Si nasala déjà carrière na nga, nazobunda, naza, donc y a rien à prouver. Ouais, merci. Peut-être que nous avons besoin d'avoir une Dédicace na bato baza ntango olanda bango émission oyo. Voilà, dédicace na na Vélemi oyo azalaki ex boss na yo. Ba dédicace mpe ezalaka problématique ya nzela gauche. Problématique lisusu. Continue masolo nano. Ok, omoni te baboya yo mpe na nga Zozo Mandiala. Oyo ezalaka émission ya Francine Ngembe, ezalaka émission Nazobwaka bato te, nazobwaka ezalaka bato. Congo Dialogue, s'il te plaît, ezalaka Congo Dialogue. Na remarcation na yambi yo na Dems bokotaka Ekoki te Fred nani ah, nani. Napesi Caprice bolingo moko bien oyo anniversaire na ye te koleka bayaki ba champagne. Anniversaire na nga le 3 septembre. Ok, wana nayebi te tofete. Napesi mpe susu celui qu'on appelle Dynamo Kabemba pire petit à palais. Napesi moto oyo babengaka bongo Degrachou na Jae. Donc wana so omoni bango, omoni mama okende Barbara mondial. Et puis na bato nyonso tu balingaka nga, Jael Koki, Bakochu Sinsa, bato nyonso tu basilisaka pashi bagabana oyo asalaka théâtre déjà, ye nde moto akokoche biso gabana. Donc makambo nyonso tania mabebi mpe napesi ye mbote. Donc bato tu, c'est bon. Ouais, merci. Ezali bongo mpenza Fredi Akimi ndenge ezalaka idéologie toujours Congo Dialogue avec Nyama Nzoto babi jeune moko toujours fidèle à Francine Ngembe, mama boboto mpe bolingo na bondeko. Nazalaka fier na patron na nga parce que asolaka bien, aza bien, asolaka bien na bana na ye po ayebi bana bazala na mpasi ya nini, bana mpe bayebi susi ya mama. Yango bomonaka toujours tozalaka fier na boulot na biso, elingaka toujours kitoko. Na remercie toujours maître Waza Fawashita nyonso, na remercie Adamo Kumbu business depuis Dubai, pourquoi pas Fumu Kadima, et sans oublier moi Mirajabu Mabosano prêtre Kashimani, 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 Kashimani mpe nanga moko Apocalypse Bela bosani mpe baprêtre bango wana mpenza. Donc basoutenira toujours émission na nga. Nalingaka bino mingi, ndenge bolingaka ngai ya trop, bana Paris, bana Belgique, bana monde entier, bozalaka toujours na Nyama Corps mpona kotika Nyama Corps. C'est pour cela nanga mpe nalela bino fort, mais tosolaka mingi idéologie ya Congo Dialogue. Bosabonner toujours na page na biso, ezalaka kitoko makasi. Baémission, basite ekomi nango ebele, mais otalaka mpe place ya kotya lokolo na place ya kocliquer po Congo Dialogue ezalaka toujours masolo ya kitoko. Masolo yango bolingaka mingi, bolingaka botala, bolingaka kozala toujours saturé na baémission na bino ekotaka na site Congo Dialogue. Babos loka bapero ngombo balingaka kolanda émission, ezalaka kitoko makasi. Nazali bongo na Fredi Akimbe, apesa vie na ye ya propos par rapport ya ndenge na Kenkele bazokutana te de santé na ye mpe ndenge aza bien mimo boki, ndenge alobi na ndenge apesi. Nayebi ke bokozala déçu te ntango bolingo na émission oyo, bokosepela mpenza ya trop. Donc rien à dire, rien à commenter, toujours Nyama Corps et toujours boulot na nga. Fier na Nyama Corps, fier na Pirongomo, fier na Francine Ngembe kucha mpona Christian Image. Toujours bokontinue kolanda Congo Dialogue, naza na bino. Tchak tchak. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com. Ivalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.